Rebaba merabaye kaba shekeri baba. Merabaye kababa renda kaba shekeri baba. Rebaba rekababa rekababa. Nasena passe. Nazo nzambe na kotika yote. Nzambe na kotika yote pona yebi yo. Tango mokile to tele mezolo bala nzambe. Kaka yonde na yebi yo to benganga. Quand les gens parlent n'importe quoi, nalobaka na nzambe na yebi kaka yo. Nazane kimelo mosusu te. Nazane bomba melo mosusu te. Makelele makambo otali na internet olobi na binzambe na yeko bomba mepai na yo. Na ye pai na yo. Yo ne secours nanga. Yo ne makasi na ngai. Tango makambo yindaka natala kaka yo. Na sebolaka miso na ngai pai na yo. Pona yebi na yo ne na jelonga. Ya na lingi na minito na transmettre mon moko foi. La foi n'échoue jamais. Makambo so ko le kanango na bomo na yo. Mais soko za na kondima oyebi nzambe wana oyo tatolaka. Oyebi nzambe wana ona bengaka l'Éternel Dieu des armées. Yehoshua Amashia, Jésus-Christ de Nazareth, le véritable Dieu, le Dieu qui n'échoue jamais. Redaba a échoué, t'es pas côté la échoué. Bon, on tombe dans nzambe na échoué jamais. On ko échoué te. Moi le qui moto eli ke na nyoso la yo kumisa nzambe nzambe na meke non. Olongole eli ke na pa na été. Olongole espoir na ekati na été. Est-ce que ça prend un minute toi adorer nzambe? Redababa. Erabaye kababa. Soki na pesi bomoi na nga te pai na yo nakopesa nani. Soki na pesi bomoi na nga te pai na yo nakopesa nani. A Yesu a Yesu a Yesu kolona ngai. Soki okangoli te nzambe nani mosusu. Soki okangoli te nzambe na ngai nani mosusu. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolona ngai yeah. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolona ngai. Soki obikisi te nzambe nani mosusu. Soki opamboli te nzambe na ngai nani mosusu. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolona ngai iye yemba na ngeloko. Bobele yo papa, bobele yo papa, bobele yo papa, kolona ngai. Yo tombolaka kaka nzambe na minute soki boza libota bopusani kotombola kaka nzambe. Talisa monene na ye définit sanati boni ya bongi pona biso. Dieu honore ce qu'il honore. Quand tu honores Dieu, Dieu va t'honorer. Quelles que soient les circonstances, quelle que soit la situation, nzamba ko honorer yo. Nzamba mona kana ye loko moko lekili boso na ye te. Parce que pa na ye eza elonga. Na mona pe sika moko te nzamba ashwaki na Biblia. Pote yozo ndimena nzambo landelaka nzambo o échoué longo. Non, makambo koki koya, c'est normal toza na kati na mokilo bakombe ko sila kate. Aussi longtemps na kati na mokilo makambo ko banoza la kaka. Mais o eleki moto elike tango makambo yaka kondimana za la kawap tango lekaka na ba problème o bwaka na Biblia. O tango yaka na o komaka na ba koyima ima te. Na zo bela za motemba na nge ima te. Motemba na nge lenga te. Pona yebi na zana nzambo ya elonga. Nzambo ya malonga, quelles que soient les circonstances, mais oye le kimoto ete na likambo na yo, nzamba zo agena yango. Nzamba za la bénéfice nango et non le diable. Voilà pourquoi il n'a pas ça yo kondima. Tatola kolemba te. Telema, attache-toi à Jésus. Demeurez toujours pas inaye. Atika ba oya yete.
Oh Yahweh, oh Jésus. Yomika maki Yesu ere. Yomika maki Yesu ere. Yomika maki Yesu. Yomika maki Yesu ere. Apongana bika. Pongana bika. Pongana bika. Kolonanga iye. Pongana bika. Pongana bika. Pongana bika. Kolonanga tatola selonga. Yo elonga Yesue. Yo elonga Yesue. Yo elonga Yesue. Yo elonga Yesue. Pongana bika. Pongana bika. Pongana bika. Kolonanga iye. Pongana bika. Pongana bika. Pongana bika. Kolonanga nguyana yo Nzambe elonga na yo. Reda baba meraba yekaba shekeria baba baba. Reba baba meraba yekaba shekeria baba baba. Reda baba meraba yekaba baba yekaba shekeria baba baba. Jésus, Jésus, Jésus. Alléluia. Bote barange tatolio. Bote barange tombolio. Bote barange talelio. Yahweh nazala mosusu te bebe. Nakokende lisusu epai na nani yone maloba bobo. Yone kimela maiba bwakama. Makasi ya maiba cholama. Molokoti ya maiba bwakama. Mopesitile na biloko ezangatina. Nzambe na ngai. Nzambe aza elonga. Nazotatola ye na bato na telebele. Na tango bazotombola yo. Kombo nini yo kobenga ye na tango. Kombo nini yo kokopesa ye na tango. Il est là. Il est là. Le Dieu qui n'échoue jamais. Le Dieu qui dit moi la chose s'accomplit. Le Dieu qui est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yehoshua HaMashiach. Redabaye Kabababa. Yehoshua HaMashiach. Nzambe na ngai. Nzambe abolenge na ngai. Nzambe abojenese na ngai. Nzambe natatolaka. Nzambe natombolaka. Yahweh na ngai. Tiatolama na yo. Tiatolama na yo. Eh Jésus. Eh Jésus. Eh Jésus. Eh Jésus. Natango yangete. Sopera motema na yo. Sopera motema na yo. Redabaye kabashekere baba. Merabaye baba. Redabaye kababa. Jésus. Sopangu yana yo Yesue. Sopangu yana yo Yesue. Sopangu yana yo Yesue. Sopangu yana yo Yesue. Abongana bika. Bongana bika. Bongana bika. Kolonanga Jésus. Bongana bika. Jésus. Bongana bika. Bongana bika. Kolonanga. Bongana bika. Yone kimelo na ngai. Yone bomba melo na ngai. Mosunga bai babwa kama. Atale liseyo. Atale liseyo. Atale liseyo. Jésus. Jésus. Nakuma melia Nzambe. Nakuma melia Nzambe. Navuka melia Nzambe. Navuka melia Nzambe. Solonga na kita lelo yogo. Pwete mata na bomo inanga. Solonga na kita lelo yogo. Yogo mata na Jésus. Solonga na kita lelo yogo. Pwete mata na bomo inanga. Solonga na kita lelo yogo.
Yobo matara Jésus. Nafukameli Nzambe. Nafukameli Nzambe. Nafukameli Nzambe. Nafukameli Nzambe. Tikaba gwana zo fukama. Baye bazoluka ko bundisa bafukama. Liboso ya Yoshua Mashia. Bafukama liboso ya Yesu ya za elonga reda ba mera ba ye kababa. Mbonga ni telemeni yo. Mbonga wana fukama liboso ya Yesu. Mbonga wana fukama. Ba problème zo tungiso fukama liboso ya Nzambo ya bomoy. Yesu yo, ce qui a télé na bomoy na yo, quel que soit vent, quelle que soit tempête, il est là, il est là, il est là, il est là. Azawana na salon na yo, azawana sikozali, azawana na ngo kota kati esprit ya foi ya balongi, que il est là. Kota na kati dimension spirituelle, banda kotombola ye, le Dieu de surnaturel, Nzambo asala ko muta ko salate, Nzambo asala ko muta ko salate. Nzambo alongi saka esika bato babete sili, esika bato babi non ya lobi oui, esika bato babete impossible ya lobi c'est possible. Il est là, il est là, il est là. Aza esika zali wana reda ba mera ba yeka baba reba baba. Esika bato babete identité na yo, oko échouer, oko longa te, mais ya changer. Na bete l'onction là. Na minute au 4 d'adoration, il y a l'onction, il y a l'onction. Yahweh, kembo na esekiti. Na zone di maete na tango kembo na esekiti. Ezo pambola, ezo kangola, ezo bikisa. Et tango kembo na ekitaka. Eza po même changement. Eza po même différence. L'onction amène la différence. L'onction amène le changement. L'onction de Dieu là. Yahweh, na kati l'adoration. Na lingo tombola kaka Nzambo. Tombola kaka Nzambo. Même aux alambeto hôpital, tombola kaka Nzambo. Même la minute où il était couronné ses yeux, tombola kaka Nzambo. Nzambo azali kola ba corona. Nzambo na minute où azala kati ya confinement. Mais Nzambo te Nzambo na yo zali. Nazomona confinement te nazomona yondo longa. Nazomona nkembo na yo. Na ninge to minimiser likambo to tungisa. Banaliser yango. Minimiser yango eza pamba liboso ya Nzambe na biso. Nzambe na biso likolo na nyoso. Aza Nzambe makoki nyoso. Yango na benga kaza nyoso na ngai. Aza motu ya ponanga. Aza pole nanga. Aza elonga nanga. Batu balobi matubo ngala lobi Nzambe za pole nanga. Batu bafingi balobi boye ngala lobi Nzambe za nyoso ponanga. Batu balobi na Nzambe na Nzambe na motika yote. Quelles que soient les circonstances. Quelles que soient les circonstances. Quelles que soient les circonstances. Quelle que soit la tempête, quelle que soit la tempête, Jésus, le Dieu de ma jeunesse. Zambona kamera mo jeunesse la kai. Le 38 ans la zo comme la musala. Quelles que soient les circonstances. Jésus. Yagola be baka na yo, o be baka na gauche ta kei. O be baka na droite la kei. O be baka mi pai dans na kei na yo. Mu bebe ya na gauche ta zakaka na yo. Mon bébé à la droite dans un cacanayo. Jésus, il y a dans un tombeau là. Dans l'ingénieur de notre tango, il y a un problème là. Il est là, Jésus. Dans l'ingénieur de la profondeur. Et tango to zinaka. Ne yesu ala mataka. Tango to zinaka la kati d'adoration. Nzambe ala mataka. Nesika sala biso abinele asala biso mokili ekoki kosala te asala biso lekela kama yele ya bato na minute de problème na yo na lingete ozala attaché pa na Nzambe nazo ndimango yo ko témoigner nazo bakena ba moment oya auto d'adoration Nzambe wana nazo ndima te na kati adoration il peut changer ton identité. Nzambe na changement koki ko changer identité na yo. O balobi ko kufa lobi. O balobi pa na libala ezate. O balobi pa na musala ezate. O balobi pa na yo maladie ko boma yo. O balobi te kati na yo tu es non.
Mais je crois ce Dieu-là, le Dieu qui ne ment jamais, le Dieu qui n'échoue jamais. La foi n'échoue jamais. La ligota et la même si ça ne marche pas, qu'on boit qu'on dit malade, même la minute où on est humilié, qu'on boit qu'on dit malade, qu'on perd de foi parce qu'il est là. Il est là, Jésus. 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 Il est là, Jésus-Christ de Nazareth, le véritable. Il est là dans le salon, dans la chambre, dans la Zali. Il est là, si vous allez dans la voiture, dans la Zali. Il est là, place où on place à Moussala, il est là. Redaba, merabaye, kabababa. Merabaye, daba, seke, rabababa. Rebaba, riko, rabaye, kabababa. Merabaye, daraba, oko, rabababa. Merabaye, kabababa, rekababa. Nazo tato la pola mutumoko, aso na ngala tango. Nazo tato la bomo inayo. Nazo tato la minute, nazo déclaré. Simba yeso. Nazo tato la. Oh, nyoso la kino koma oui. Nazo tato la quel que soit maladie, nazo tungi son la minute. Mais la ligne est la minute, simba kara yeso. Oh, nazo tomo la carte d'adoration. Tatola, redaba, tatola, même citation à moi, tatola, même citation à Moussala, même citation à Moukanda, même citation les autres qui sont habilités. Oh, parfois, on a mis un Zambé, AGC pour Sani, Zambé, le relation d'Anga, la zone du Maké, l'habilitation de la relation d'Amoutumoko, Rebaba, l'habilitation de la relation d'Amoutumoko, Oazon Nanga, la terre, Oazon la relation d'Amoutumoko, Azon la relation d'Amoutumoko, Azon Kausa Pisson d'Amoutumoko, Azon Kausa Pisson d'Amoutumoko, Azon va porter la montée d'Amoutumoko. Azo consoler motema moko zo guérison sikoy motema moko zo bika sikoy motema moko zo bika sikoy motema moko zo bika sikoy motema moko zo restauration sikoy le Dieu qui restaure il est là le Dieu qui bénit le Dieu qui délivre il est là le Dieu de changement le Dieu de la différence reda kabaye baba meraba ye kababa shekere baba reda baba ye kababa reda baba ye kababa. Oh Jésus, Jésus. Solo ngala kita leloyo. Pete amata na bomoidana. Solo ngala kita leloyo. Yogo mata. Solo ngala kita leloyo. Pete amata na bomoidana. Solo ngala kita leloyo. Yogo mata. Epai na yo to longi sami. Epai na yo to pambolami. Epai na yo to kangolami. Epai na yo to biki sami. Epai na yo to longi. Voilà pourquoi nous sommes là. Quel que soit le plan du diable, quel que soit le plan du monde à ténèbres, quel que soit le complot, mais Nzambo azali kola ba complot. Nzambo azali kola malédiction. Nzambo azali kola ba réclamation. Nzambo azali kola pauvreté. Nzambo azali kola maladie. Nzambo azali kolo ya ba sorcier. Nzambo azali kola ba sirène. Nzambo azali kola ba loge. Il est au-dessus de tout le Jésus là, l'homme de Galilée, le Dieu qui dit moi la chose s'accomplit. Redaba meraba yekaba. Yango na tombo la ko Yesu. Na sena tango na kotombo la nani. Na pesa gloire epai na motote. Na pesa ka gloire epai na yo. Parce que yo nde longalanga. Yehoshua Mashiach. Yehoshua Mashiach. Jésus-Christ de Nazareth, le véritable. Redaba yekaba. Alléluia, alléluia. Epaina ya mokolo Yesue Elikela na itango nyonso Epaina ya mokolo Yesue Libotana na itango nyonso Epaina ya mokolo Yesue Delivrance na natango nyonso Epaina ya mokolo Yesue Ogerizona na itango nyonso Epaina ya mokolo Yesue Elikiala na itango nyonso Iyolomolinga ina bobubue Nabianga misolo mwana na Nzambe Saki obwakinga ilelo Nzambe Nani oyo kokambanga Bobele yo papa Bobele yo papa Bobele yo papa Kolonanga Ye maragelogo Bobele yo papa
Yahweh bobele yo papa Yesu bobele yo papa kolonanga iye bobele yo papa oh bobele yo papa oh Yesu bobele yo papa kolonanga Yahweh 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 bobele yo papa Yahweh bobele yo papa oh Yesu bobele yo papa koronang ata bato bakimi yo ata bato babwaki yo tatolaka pete bobele yo papa elikia na ngana ta elaka kase yo ekimi na ngaka kase yo Yahweh yembaka na ngai longo bobele yo papa kolonanga iye bobele yo papa oh bobele yo papa oh Yesu bobele yo papa Yahweh bobele yo papa oh Yesu bobele yo papa kolonanga merci merci bien-aimé zaba pambola bino bozala bien nakoya lisusu na édition mususu toujours kolobela kaka hôtel d'adoration mais très bientôt nako présenter bino pourquoi hôtel d'adoration nde nako détailler yango na ba détail nyonso mais moment oyo tozobenga kaka eza moment ya hôtel d'adoration miracle hôtel d'adoration miracle donc tant ozo kota kota na motema no mobimba adorer na ngai na nzambe ngai na yo to adorer na nzambe na biso na bomoi nde nzamba ko sala biso malamu merci que Dieu vous bénisse.